Yesu na ekotombola yo po oyo saleleki ya mingi nzambalola na yebakite bisika na nzalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai aleluya oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe mokondi na ngai Hallelujah. Olokoti ngaye katina fulwe opesitina oza malamwe olokoti ngaye na potopotwe opesitina oza malamwe yango toyembi oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe olamula elekeli ngaye oza malamwe oza malamwe Yesu yo oza malamwe kusemisa zemite lokwa mosali bala bakutebute mina simso lokwa mosali botaka te oboti na yo po eloko mo mpe te tolakisaki obota mwana mpe bamoni na boye bapesi mpe kombo okombona roger kalala o tokombona bertino mayaya te namoni na ngango te bazemi mosu ezala nango ka zemi présentation bato bamonaka zemi ya mobali nini Pierrot marié légalement avec sa femme. Oh, yo moko conscience intérieure no yebi ke nga mobalo no linga na bota ne mwana a marié. Coquette le moisemi. Bilo mse da katoke no na Bible te coquette le moisemi. Kama na pa do le moisemi bazemi akala ne banda oboma batu yalele boma te. Ba docteur ba commencer technique mo ko liwa moisemi liwe komaka masumu. Coquette. Yo bendo va no 10 minutes bendo ko bota na pio. O tanga pe ke ba fatigue zo ya na omona boye coquette tu malade ma chère. Pe komani Obando benga pio obi mwasi ndio zana okota na wale oyebi 9 mono koti garage tant aussi so boto bandi ba wale melisa mwana libele zongisa boy ko zana miliki te to zana fufu olete ko koti bombe ngo comme ça prostituer makasi boy et ngo comme ça ki nduma na ça ki nduma pona bando leso na lesa na mwana ah lo ngazemi coquette na sisi te pona olobelo coquette ko sena ma fatigue te tellement boy coquette vanda bien zana ngazemi prématuré lo ne laksa bima na mukili naza kuna te mimi Qu'est-ce que décision peut quand on a dobé na banda buto obota obota mpio tena ndolo bela pio na ba mabe ko comprendre obota na mobali na yo coquette et o pio tena coquette na ko chiffre lo kwa mama na o ngati kala responsable no ah c'est quoi ça oh wa buzo ba salité boyeko obota na mobali mo be wa sani na mwasi na ndako a marié légalement boya mwasi na été oh boni ko la nani coiffe to la nani OK mais bale baluka ba boto ba célibataire luka mobala Mario Botse oh boya ne mwasi na été Bonjour pour les gens qui ne comprennent pas. Nanya botana zanzem. Non, parce que si on voit que Kobotana mobile est marié, aux autres nani quoi, vous avez toutes les questions. Respect coquette, non, na mobile na yo moko o benga na Je te pose une question. Luka yem comme ça là soko là c'est que je suis faire là. Nanya zanzem. On a zem. Je porte ton, c'est bétonné. Attends, le médecin t'a confirmé vraiment que c'est... Oui, je sais, bébé. Il y a sac na la xambal na ma. Le belo ma bien, mbali noté, mbala ba. Oh bon 90 c'est d'abord c'est pernisme bi emsumo sanda ka bota te olinga. Chai, si je comprends bien, ozana zemi nanga. Ngana tikali kozwa mwana te. Mais yo zemi. Yes, il parce que toi tu sais combien dans ma vie j'ai besoin d'un enfant. Tu vis ici na Simane parce que ngam na futa randa ko ngam na zola ndako. Ngam na lesaka ye. Et toi tu as l'audace de me dire que ngai sans mobile bala et puis na ça la perte. Attention, et belé basuka na nzela balabala pour ba cheke constater que bara aja mukie.
Je n'ai pas aussi mis sur tout ce hein. Attention, si tu veux m'ouvrir la tête de moi nanga. Ah, la deuxième ou troisième femme, ah, moi, sinanga, ça, c'est minanga. Y'a me t'en supporter. Regarde-moi cette fille. Papa, ce qu'il y a, t'es pas léon. Pas de souci, pas léon. Pour y combo dans ton bien nani. Oh, c'est là, non, on a un bon point. Et Mimi, je suis pas ton ami. Beaucoup là, oh, protéger Mimi, oh, protéger. Mais tu laisses ta copine à ça, papa. Pas léon. Ozana moi si na yo tika fia batu yo nginga na bino bakombo ebele Mimi na mo ko tuna wina mo babingo tonlulu tona bongo mate tonlulu na ebi mate si yo songi so mandaka batu mate si yo manjoli ngai no omoni ngani ngano défendre cause ya mibalo mibalo ba Mimi na ba to ke bien boni boye ko o soli na bongo boni ko Mimi soli na mobali na tu ya Mimi nzima yo yo tata mwasi na rapo nzima ye poli mal éduqué yo tata mwasi na rapo nzima ye pona nzima yo voyage charge bengala Mimi ya yeli na bana chérie yeli na bana na kuna ye na dépendant kola ndaite eh toi 17h surtout 19h fille ça na ndako na bilambani non ah chérie kola na no tumba bilambani nyoso bila boya kala ba projet mwasi na ngaso bota te omoni mukolo Mimi mwana mukolo botela nga mwana yo ndo okoma leje oh yo ça mobulu boni boye on continue à faire mobulu amoy na ye yipta l'accent faut mieux vivre marié on ça la bêtise pour pas battre marié zilo zilo ndo li azana omoni na oke ba yo musala baninga ba obenga achète les achète des croissants pour la femme ngai pe na olinga te mi to no ba no talanga talanga moni yo te to no talanga mili ko za problème nanga il a ça ah zimbi ko bota na ye mwana za miliki oh pocket a boti prématuré oh bando lala première devise un pied haut moi ça dans affection moi mon papa et ça va croissance de moi deuxième point moi soit là Moni yo un bon prophète ndoki yo un bon prophète ma solo nzambe mana nenga pa Mimi yo en talo ka ndoki de non Jimmy on a dit verse au si ba la qui garde dans parlement pour au timide OK mon ça troisième point oh tu me bêtise je crois on est biso cartouche pas obligé chaque fois son reçoit nanga on a za maman bandaka na mama kasi na chambre étant que maman ça sonne pour na salon pour na maman oye aloba nga soki mama dikamna le bisaki na bengaki obima na salon pour to solola yango ko bana nga teke na yebisaki yo non respect yo za mwana cartouche ya mwana mukomote bokoma nga botikaka bale pananga ti mokili ekufa fois ce biloko sezo kita bato za yo mundu opesa vaccine biloni là je ne sais pas biloni biloko mosusu baplace mosusu ezolongwa mpasi ezalaki parce que yo mozu mipesa respect te donc boni bolongolanga mama donc si tovandi awa do bosaki réunion afa ngai mpo boni bolongolanga na place yaki mama siko bosianga nani oui mon fils moi nanga liboso est-ce que c'est babenganga mama mpona jilove problème ezali les Français disent qu'il n'y a pas de filmer son film so batumbi eloko milinga ebimaka l'on n'agisse pas bouge pas si on n'a pas jeté les pierres mais so babwaki eloko na mai koningana mon cœur saigne je trémale ozolelani s'il y avait la possibilité de changer la personne comme toi, je voulais le faire. Moi, je peux accepter tout. Et pas jusqu'à là. Vous m'avez humilié, maman. Je sais pas. Maman, Nicole, Tantine, avec mon ami, maman, Nicole et Bakata,
Je sais pas. Où est ta place? Je tolérais tout. Moi, étant que ton fils est né, je tolérais tout. Un petit garçon, Bimaranayo, Bakimio Nambongo, tout. Mais pas avec Prince. Ça te fait comment? Comment ça, Prince, on s'est déshabillé? Tu restes ni là, excusez-moi. Et puis... Et ma mère, sa maman, elle m'a tout dit. Combien de fois on a mon habit, maman? Donc je peux appeler Prince papa. Il n'est plus mon ami. Je ne sais pas comment... Moi, je ne sais pas par où commencer. Parce que je manque. Je manque vraiment de... Quelle humiliation. Au place nini, maman, au début, on n'a pas traîné, on a les boulots nini. Ça fait mal de voir maman. Ça te fait quoi? Maman, elle a dit qu'elle a un vie, non, pas trop. J'étais que ton fils. S'il vous plaît. On a besoin. Tout ça est s'arrêter. S'il vous plaît, maman. Maman, je ne saurais pas supporter ça. Je ne sais pas comment digérer ça. Maman, pas avec lui. Pas avec Prince. Maman, pas avec mon ami. Mère, s'il te plaît. Non. Non. Quartier de Stossambois déjà. Maman, là, un petit garçon. Et puis faire quoi? Et puis faire ça avec Prince. C'est déjà faire ça avec Di. Hein? Parce que c'est un camarade Naé. S'il vous plaît. Di-love. Omoninga. Bisanga boa banana. Na vie na moi banana cola. Na tika pour la chance. Ya mobali. Et Prince va te donner ça. Eza mobali mwa mokolo. Na tika pour la chance. Tene ba te. Na luka ba pesa na bolingo. Di-love. Prince va pesa yo. Na zwa te. Si vous te boa banana. Na nga papa bino. Papa mna desifwanga. La ligne à cartouche à décevoir. Na mituna. Est-ce que na vie nanga? Naza mwasi. Donc na encouragé mais nazanga bolingo. Nazanga buto pesa nga bolingo. Di-love pardon. Limisanga na mama na yo. Na biki na soli mabe. Eloko na sena ko sala ngote. Na mama Soni. Na mama Soni. Vraiment. On a ça na ko sala ngote pa camarade na yo. Mais il y a faute na ngate. Il y a faute à monter mané bouté. Écoutez, maman, arrête ces bêtises. C'est déjà fait. Ce que je fais. S'il vous plaît. Et si là? S'il te plaît. Est-ce que vous connaissez sa maman? Obenga maman chérie. Obenga maman chérie. Naza nyonso pour la vie. Je sais plus quoi faire. Est-ce que bolinga lelo ngala kufa? Bolinga lelo ngala kufa. Si je suis encore là, c'est parce que je t'aime, maman. Moi aussi je t'aime, dis-le. Permettez-moi. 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 Dis-le. Ah, maman, pardon, s'il te plaît. C'est ça que je ne vais pas attendre. Hein? Après tout ce que tu viens de faire sortir ici, tu m'as demandé pardon. Ma supplication, il y a un mot. Je suis plus ton fils. Je suis plus ton fils. Maman, pardon, s'il te plaît. Maman, laisse-moi. Laisse-moi. Ah, tata mpa nini yozana komi ya fika te. Wana sika yo jura kisa nini? Ngai na yoki mabeta apelo.
osuka tete mobali ndenge akendaki obakaki mwa miso mopandi mpe osuki wana mpe yoke iti opese okoti ti tabu na kati ya libula okoti mpe otikale na mai mpo olingi odedwani yango tata toboyi te tala dini na yo wana bee na kavali aza mobali kitoko na mosi na ye na dini mwanga te ye ayoka te mosi na ye na dini ayoka te mobali na ye adwi mosi mosusu mpe ati ye jemi akozala nini yo olingi odwa amimi awa ye akomi nani ebonga te mama mobali yango azwi lo mwasi mo ya sango libanda o mwasi na otelema te me mwasi nini ketondele wana ke kozwela mimi yokosukula ke elongi mpo talaka be ya bien sukula ke elongi antuka limisanga oa mobala ya nanga me pamata ngana na lobelo no tata yo oleki ndela sukula ke elongi otala ye bien tala mosi oyo ndenge ngai na sukola ye mpe na masa ye obana owangana mopende obana kowangana tala ndenge mosi avandi awo bayebi soki azaki sita yokoka kwa ye nani ye abotaka te yokende na l'hôpital balobi nini te ye abotaka te amea milenge akobota te de la paix mama nga nayebi te nga na respecta de la paix banda na balana na piero yango ye de la pango ye naza témoin ya nga ndenge de la pa filakanga ye de la paix nandenge nga na botama na nzete kasi ayebaki na ye etondele na ye bango basalaki na bango kuna ayebaki deja ayebaki ne deja de la paix mikuwaka ye nkoko de la paix ezalaki obele awa bongo yo lobaki na ye te mponi bosau nzambe bosau nza yo osaya bao matunduru de la paix fooka nai maisoanami ye moto bapata nkomba bato mpe de la paix aya konvumaka wa oyo ndako na ye mosi na biloko ne tokende mama desizio ozwi tokoencourage yango azwa biloko nakende ozoboya bimisa biloko ironi te yo bozwi da mwasi abotaka ye abotaka te sozokangeleni merci maman namoni toute la famille ndenge bosali bainsulte na kombo na insulte ni c'est vrai que likambo ekomi mais je m'attendais pas à ce que Pierrot qu'on manquait maman te qu'on manquait maman te okolo bana maman bongo te kana moni toute la famille de bosala insulte qu'on manquait maman te po yebi ndeni de la pas mankanga oyebi ndeni de la pas mankanga banda na balana na yo de la pas mankanga tilelo nombre d'années to sali nombre de ma finga de la pas finga non permettre ona maman te femme mariée non permettre ona maman zoba e ki mari yango yo za femme mariée ndeko na ya femme mariée poli on va finir surtout même poli maman kende fanya ko kende yo kotika nga nanga nana otika na yo mama ye kozwa biloko ne azo na otika na nena yo c'est ce que tu penses amani tatanga be miso nga be mi ba j'ai demandé pardon yo linga tabala ngai maka pardon na acte na ndenge na grosser la fille pardon bana ya kobaka mbakela oui ça que toye bandini to sala d'une manière que tu éviter danger la solution il est on va avoir un grand problème mais ça moulé le rôle la chose à comme solution aux amours okoya kokuta ete en tout cas ça okuti c'est que yo botai c'est que yo mto pesa ka mari je sais maman na kitso telemo kei amani nini fani maman mongo ayembi ofa sukora nke merungyo ofa sukora nke merungyo amani monaka ye na mpasi te bon ya nasaka mpona ndeko na nga te mama nasaka mpona etebeleka Pierrot oyo aya komanke mama Pierrot akomi lokwa lofundu akomi konvumaka ye mobutu oyo aza atande ezala na bokonzi Pierrot petit pauvre mais aolobala tu français mpe na loleso Pierrot aza bolefela nzambe oyebi te Pierrot aza loleso non solo na yo kovanda nga lowa keso lowa stati non solo na yo na yo komato ine mteyo ka izo la sabena ko za société potala pousson vandeli no vana yo otima ko likolo no obosa no solo na nga kaza mwasi na lingako amwa mukete ende so benganga na yo sepele obi jilove akoza mwasi no kwa mkono nganga na lobelo parce que mokila ngo sama soki yo oko accepter mais ça maman mo kwa septembre kasi moyo boya kate kwani tango yo yebenga sa mama mkolo tonga na approchaki yo na benda ki opemeni nanga ifa boya ti obakate oza mama mkolo omonanga omemanga problème ezate na ngana boya parce que des wana ngana mimaka yo so menina mkolo eza mabe mais ndako ezali prince après ndako ezala na sani
oyo ovande pa mwasi na mabezala ozomitungisama nini mwasi oyo azali azangi eloko te zela oza na posa omona makila ya bato to nini yebisaka te bato babomana biloko epanzani awa nga na ovanda awa oza sike na nga na vanda be jipa aza wana oza sike tovanda bien nde na ya naza na posa opesa ngai mbongo nazwa place ya ngai moko sikoyo nde nakoma na posa ofutela naza na posa opesa ngai mbongo nazwa place navanda ngai moko ozela ye babengano epa mama na bino mpo sikoyo ozwake wi okoyo mobali sikoyo okoyo ofutela sikoyo ntango nga azalaki na posa nafutela ndako yo boyake alors na moma oyo naa nanga na mbongo ya ofutela ndako te ndako eza awa chambre nanga eza monene tovandi awa bokobomana mpe na jilove te parceke parceke ndenge eza na jilove aza mwana nga aotika kozala mwana nga akosiporte nga te toyebani ayebi mpe onga nazali akosiporte ngai te kasi yo ntango nalingaka yo olobaka nango ozalaka nao na mwasi te olinga mpe basi te natengi mama basi awa natengileka mama mwasi awa mais tomiyebani asiporte yo mpo ayebi babétise non ngana okende na gauche okende na droite mpo wana bêtise nini onga toye ayebi onga nazali aotya mosapi te yo oza papa ne ozosika nini oza na kimia koza agite te nazobanga mpe te kovanda mpe eza teke mpo naobanga naobanga te mpo asalangi loko te mpo aza eloko te ye mpe aza na ntina no te aza mwana epananga aza mwana yo esili problème eza te c'est tout à fait normal mwana nyonso to ayokaka mabe camarade ya ye bakomi na mama na ye eza normal mabe ayoka so ndenge etalinga te mpo omesa nango ompranga mpe te na motali boso yalingi mama abino esondeni oyebaka kaka omoni ovandi kimi aseka osepela te siko nde yeba osepela te me biso solingani eza nango mabe te tomona nango mabe mpo toya babantu epa mondele ya nango normal sonomaka nde ezala namaka nde ezala premier jour en tout cas frère namaka nde eza premier jour tokenda biso na chambre makama makofi ezala te naza dapres na mamutu na nini na makofi na nyonso naza déjà na minute tokosepetisa ngai tokosepetisa ngai naza fatigue yo mwa moke ozolemba vambo namna koolemba kasi ndaka na bondela simbanga nokelengi j'espère que on a vu sur le décision na eza bon coquette aya wanda ana mwana yoko soza mposa ngana to continuer soza mposa na vanda na ndako oyebi condition na parce que oyebi mtema na nga ndenge esalati déjà na accepter ye poza mwana alors yo soso kokenda kovanda kuna na mona mosana na otikala jamais ko accepter ngo na otikala te yebisa ye aya ovanda a non sale lota parce que biso mbali to ada bambando officiel na yebi déjà coquette ayebinga soza ndako coquette abenga ko benga ko ba 1 heure benga ko ba 2 heures ala musako na ba pongi et puis raison kutu raison valable on non sale lota à cause de cet enfant parce que za mwana loko nganza mapesi ngana mwana te apesi yo mwana na nzela mwa likangu na ya libanda ngai na ndimi la fille aya ovanda a moi je vais prendre soin de cet enfant comme si c'était le mien et salama na mboka ni et bandi ko salama na ko moi si na ndako libala avec mobali na sali oui je sais que na sali bêtise aloba que mulikangu wana comme tu le dis bonga mon pe na ni traité bongo aya apana na ndako na biso l'honneur de mon mari. Quel honneur déjà ba yebi ke Autrichanga dis-toi maintenant ba mona rayo na mona mosa botambo na nzela za na zemi bandeko no so ba yesko et honorer ngati je sais comment je vais m'occuper de ma famille. Non je peux pas le faire s'il te plaît là c'est trop fort nabi que na sali mabe na zo ba pardon on continue toujours ko singo ba pardon non ba pardon en tout cas je le ferai toujours oh boy point mais na zo boy parce que c'est insensé par rapport à nous ils a risque ngamum na lobi bon so na bomi ba kanga est-ce que vous bozo sala et ça na mboka ni dozo mona que moi on dit que moi si mbanda ya ndako na mbanda te mais une fille na sali aya et lo bambanda ko piro et toi bambanda c'est quand on a fingo par rapport au yendingo botarate je l'ai déjà fait mais ta sœur l'a fait
Oui, ma soeur nanga aiza ndenge na yobi azaka ndenge wana mais moi je parle que nana pour ça insulter. Comment insulter ma kasi bona zo moi sina ça ne me dérange pas que Coquette vienne ici. Ça ne me dérange pas. Nga moko nde mutu na sengi yango, na lingi yango. Et n'ayez même pas peur. Pour non ça les lotés. Nako bon maman na za kata libumuté parce que na yebi combien zo compter pas nao. Non ça ngoté. Non ça la ngoté mais seulement na za na besoin na yondo ke ndaka kuna te. Na boy kolata soni wana lisusu. En plus ya kobimara na ye ba mona rabino susu na zemi na ye. Alors c'est que moi je vais faire. D'abord ils pour nous sauver honneur na yo. Nazo sauver pe mariage nanga. Et puis nous sauver réputation mobile nanga. Voilà pourquoi on a une salle. Va parler avec elle. Sinon on a mon ok ça. Et si tu veux que je reste dans cette maison, ou Coquette aye awa, ou ngana ke panabisu. Et Penny bientôt. Yo benaka mona mina sina. Oza olongola ndi ba Penny kana mtubo. Te ba penya na ba peza peri ba penya pe na mtu. Kipana ngote. Ndio sanga bona okele. Etina na kitoke na shamba. Nilo ya lengele te. Yo biteke joto no bobi sitakanga. Dago pina sugi bo kusebe. Na okele ngesanga pongi. Yes, on dit matin. Ngesanga pongi. Bonne. Ça va? Est-ce que bon bien dans l'intimité? Hello. On est au ça un rapport et en news. Non, mais l'autre paiement non pas la salle peut trop. Non, c'est l'autre. Et nous dit où ça? O meto zaka to jouer o banga kapona kanya ka zela eza facile beta bopa o beti bopa o monta ba couleur ka voilà boye susu apo beti boye oyo obeti bosco po lokola oyo atamo pe panzana te mosco ndeza mibale bo rouge obeti bopa oyo ya blé yo kana oyo ya blé tela te okotsanga zela oyo ya blé oyo kiti bo wow beta sco be ah be c'est ça facile voilà la on move voilà voilà on dit que oui, oui, oui. Là, facile à comprendre bien. On comprend. C'est vraiment. Bétassou. L'andé là, on bien chéri. Aïe. Mais bien, béta. De ce rouge, les chébés, les rouges. Rouge, au moins, c'est au talibou. Mon iba rouge et belé kanga, mais bon, il a un Où est-ce qu'on a pendant mon yos? Avant, on se coupe pendant mon yos. Au monde de tout, il y a un mot qui béti. Waouh. Alisiko panza. Ah, ils ont facile. C'est quoi tant confident hein? Ah, ils ont facile. Ah, aussi non, mais c'est pas non. Tout ça nda kuma bano beta kayanga. Non, c'est tout mouvement. Rouge wana. Tu vas partir au tic c'est dans ce moment où nous savons vraiment. Partir pour aller où? C'est ici ta maison, nous qui ouais. G-Love. C'est tout ça normal, nous qui nous au Tikabiso Muné. Donc ça valise dans la cour. Ne fais pas ça, s'il te plaît. Ne fais pas ça, touche. Ne fais pas ça. Confrère, pardon-moi. Ok, on a nos pieds. Où est-ce qu'on a sur le long, on a profité. Yo nem to tika na ba bien nyoso na leki na. Ko kantsate ba bien na ngamo ko na pesa ngo bato. Ngana sufa ko na zambongo po na bino. Na tia ba bien na ngapo na yo na leki na yo.
ngana ne loko sute age nange se pusani vi nange komika na lie ameli bokonza ba obenga nga abenga Non, ne fais pas ça s'il te plaît, ne fais pas ça, mon frère. Même pour moi. Tu veux partir comme ça, mais laisser comme ça seul. S'il te plaît. Maman. Maman. Mais non, tu vas partir comment? Maman, en fait, tu es parti. Dis. Bon, tu trouves ça normal? Hein? Tu es en train de voir comment est-ce que os détruire famille na yo. Pour la moto. Hein? Et ça, tu es en train de voir ta famille en train de s'écrouler. Mon frère dit qui m'a croisé, mon croisé mon bal yo. Non, hein? Maman, dis quelque chose. Dis quelque chose. Dis quelque chose et il est parti. Loba a changé ba numéro, mais tu as changé na ba numéro. Ce qui a dans mboka oyo. Ozongana mama na alinga nga pe alinga bino. Peut-être bengane azate yo. Ara mobali lungwa boni boye. Oba kumisa yo. Oh, c'est nini? Oh, c'est normal à mobali. Oh, akena bunda. Oh, et là grave ça on je te respecte. Ah. Parce que Laurent qui d'autres comment c'était pas ça. Atayo moko branlé. Et salama na mboka nini. C'est vrai que toza mibali. Hein? N'habite qu'infidélité na autorisant mais au sali bêtise moko ali. Et combattre na niveau kai kabia lo balangai que nazwa coquette. Aya toko manda kumoko. Non. Ezalaka? Non. Comment kabia ko akoza na makanisi wana? Azo préparer nini? Au lieu de prendre deux maisons, on a dendaku. Na pena la posa na mona kayo, na supporter pete cause la koke ndaka kuna. Na ba ko pas moi si mususu. Ye aya to vendre place moko. Attends. Oh. Ngai nazo mona mambo ekomoko ma suspect. Ata ko to mutema malamu ngo ya ndenge nini mutazaka nango mobali nao. Ate moi si moko zemi libanda, ale yo moi si anda ko zo accepter. Bova nanda moko. Imagine. Et puis, excuse-moi de le dire, Nazo regretté pour le comportement belle-sœur. Nazo regretté ma casse parce que Ngaï, je croyais que pour Nanga, peut-être Fanny, Arouya, Lukata, Kitsamote, ma Mimi, Lukatia paix. Mais Fanny n'est pas payé sa moto. Parce que Fanny n'est pas ma coquette. Elle encourage même à sa sœur que coquette aïe et pas na bisoto comme Misato. Yebisanga. Fanny na epité na sola na ndenge nini na benda e matoi ndenge nini po ayoka. Nazo comprendre Fanny te. Oui, kabe azande kona yo, c'est bien bon. Mais kabe azana mbali na ye, azana ndako na ye, makambu ya ndako na ye faut bango mo ba gérer ngo. Donc ya ko banda ko lukatia banda ko gérer les bino makambu. C'est pas normal. Et puis il va bon que Fanny a bosta. Ma belle-sœur. Je te respecte beaucoup. Oh. Mais nga kanisa ki peut-être na makambo yo, mutakuta kimeza yo. Mais pourquoi vous payez sa moto? Oh, ye pena payé sa moto ndeni. Wana mama na ngai. Wana mama na ngai, yende mutatikilinga libela mama. Ah, yape. Faut qu'elle t'y pas coquette, c'est ça? On a kende kuna te na ndenge nini yape. Na miso na pozolo ba. Ah, bon yo nani? Osaka mutu nzamba sala bon, limbisa nga mobali nanga. Mais pour na piro vraiment limbisa nga yape. Yo kon kabe anda obota to lobi te, nga na bota kananga. Na kende na tia zemi. Asime. Eza condition ya pesi nga na kolalela ka condition mona mama nanga. Excuse-moi, je dois partir. Eh, yape. Na solana yo, juste on a fait ce rapport. Nyonso eza ka penga moko. Nyonso eza pe ka nga moko. Po yape osila kana yo. Osila kana o yaya. Ça s'appelle hein? Eh, osila kana o vraiment. Ozoka ba langage. Oh. Vous comment ça langa devant yo? Na sila kana ine lo côté. Lokola ngai eza ke mobali no mtasunganga, c'est ça que tu fais non? Lokola bon ya sunginga yango. Ya pena linga ko mingi na respecta ko mais na infidélité wana ndeza makasi. Obane ko kima banda kuna no tika ndeko nanga olala ye moko ne lango. Ndoko ke na no pa coquette kuna okena na okota libala. Et na sens te
On les a brûlés limbisanga ninga mabi. On les a quittés mabi. Kangamba na. Nganda ni. Chérie, attends, yo Moscou yo zo encourager. Ozo benga chérie. Ozo encourager puis. Ozo benga chérie. Ngana za nani? Na miso pirozo banga na oza nani? Chérie limbisanga ka kanda mena ndinga mabi te. Fani oliko komo de borné. Na miso mon père yanga na oloba no lika moto nanga yo za nani? Chérie kanda te. Ou bossa. Do kanda no pa na ngai. Seigneur pardon. Ou bossa. Donc yo linga osali no bêtise après senga pardon après balimbisa o. O bossa kabia yo po sipendo yo poza no mwasi mo libanda. Eza ndenge na bino boyoka ni bonyoko la biso. Do yo poza no mwasi mo libanda yo ke la mimima ozo encourager no Pierrot. Pierrot azalaki ana moni pe so lobinete ke mwana mai osali mabe. Na mo ba so reprocher te. Yo so reprocher ka kabia po kabia lobi ke aya ovanda na ndako ya koketa ya ovanda wana. Okasi alinga ki l'homme femme. Alinga ki azana ba se bele. Kabia faciliter tâche azo koketa aya ba vanda ndako mo eza mabe wapi. Akomo no so mabe. Oh, c'est que l'imbi sanga nenga mabete, nenga mabete na bino na manque de respect. Pour na fingi opete, na bika oza mutu nzamba sala. Eza injure, tan chéri. Merci au malbina. Wana zino mbali. Ozana mwana. Kwa mwana bote mate, kwa mosta na bote vise, c'est bon. Minga condition na peshi, kwa mbana na bana ati. Yonde pana so lingi pe wazo so ya mwana na yo boku la mwana na oyena izemi na yo ekufanda pana nga onga mbanda nga akabola lisusu ba jour nga te pa ko s'occuper na mwana na yo na boya ete poza makila na ye vous comprenez na boya na ete mais yo oye ko vanda pana nga so boy c'est bon Pierrot a so mata Pampers c'était pour nous aux années. J'espère qu'on comprend. Madame, vous l'aimez c'est moi qui est coquette, c'est ma soeur. Bandana banda pour vendre ici comme ils ont des choses graves. Et en plus ici mbakate. On a. Pour il nous faut supporter kake coquette na Pierrot bana mona o bino nyoso bozela eza comme bénédiction. Na landi yo moko ndo lobi ke yo botaka te. T'es na beau t'arrêter, na beau t'indéter. Ah ok, pas de souci. Parce que c'est pas encore le moment. C'est bon maman, attends. Y'a wana ngapi na besoin de poza makila mobile. C'est quoi taille mon cosco coquette à longueur pour vendre kuna hein? Parce que Pierrot de aya vendre pour na moi. Oui, Pierrot est responsable à lui. Parce qu'il y a wana qui responsabilité na ngapi na 10 000 pour responsabilité. Est-ce que makambo lobi na coquette so solo na mobile no Pierrot? Tout d'abord banda no papier Anzimi. Ah d'accord. OK, pas de souci coquette okanga kasibilo ya comme Pierrot Anzimi. Pas de souci, maman, tout ça, bon, ce que tu veux dire. Au moins, je suis venu à peine à Mibel, je suis un peu conseillé. Nous étions venus sur la randonnée en matate. Nous sommes matis pour nous quitter, semble difficile. Cannibal. Même biso bassi. Cannibal. Surtout beaucoup plus. Non, maman, ngaba kabalobi na chérie, je t'aime. Yanga jinga. Nathalie position na zana. Ana mbongo to ana mbongo te. On a zani azama la muto azama be. Et ça bon bolingo za lokwa jeu loterie. Tu peux gagner et tout comme tu peux échouer. Garde tes conseils pour nos camarades. Au côté la boy mobile comité na niveau ya obota. Et si on comprendre un mot, ce que vous en avez besoin il y a dis-toi que tu prends charge de ton enfant seul parce que mobile n'a pas ya kate. Eh mon ami tout naka. Basi aza naïve to aza soumise. Prends ça comme tu veux. Prends ça comme tu veux. Ok, c'est bon ma chérie. D'autres qui ont temps réfléchir. Oui, il y a pas de Pardon. Comme si on le voit trop les colonnes comme ça, on le voit trop et mon compte ça va répondre oui bah côté. La personne continue bouger ça non bien. Dans le bien nous étions na mona bolo ba pona ebité kende na saboué na yebi pété soit na na mais yo biloba lo baboni. OK, on réfléchir ba proposer. OK, t'es pour na yebi na. Oh, ba proposer. Oh, yo se lo kwa nyame kila. Yo ce que zo pesa réponse quoi? Non na pesa pas moi si mailo ninga. Monde ti moi ye a bien ngai. Na bo tsong no mnoko. Meka ka mkomsusu meka ka bota na mbali na ngabo. Bongana na babuchu babotsa batura. Buchu awanga no. Pia Pierrot me aso. Moi no fongolo moi ba. Keba yo. Il veut faire quoi? Elle est jolie, elle, la fille. Hein? Ouais, une très belle taille. Elle est aussi calme.
ngai na oyelo na ba français ba logique wana te coquette yo bongo nga obota na ko bimiso mona zemi na maboko osala ngwa sali te yenda naïf eloba bino ma français trop naïf et dépend de nga na onzela kuna nde bakoma olobi mabe taba coquette obota mbala mutu ko chapebwe ngala mimi tapi ta coquette olongoli onzela kala moleka te shit point de shit n'est pas Pierrot et puis na umbi pe na ndozo ngo te bangisenga na kati ko stérile mais moi na ngingi na longoli mama ti kuna samba bitaye na lukiso bagoyo azango bakola lokito coquette ndoki na za loba nazoyoka yo oyebi ke los wana soni te nayebi so oyebi ke yo ndenge oza mobali moko oyo basi nyonso bakufelaka zwa kaka mbinga na yo oyo basi nyonso bakufelaka balalela ya nzala awi na mandefu no ya pembe na mwindu na kitoko donc naomonoka lokola grand frère na yo José Sala mobala mandefu ya pembe na mwasi ne kati na Lyon mama papa omonde eza wana na kocouvrir yo na eloko te konyokama no te batela no kimia mais oza mobali te mais mobali aza na droit ya kozala na basi ebele ya kobala mpe basi ebele so toke na kati ya bible nalobi bajacob badavid bato atanga kala nyonso batia bango na kati ya bible bazala na basi moko te bango kutu abraham 700 femmes wana basi ne oyo toyebaki bamakangu 300 neti 1000 wana Salomon merci beaucoup sikoyo yebisanga bazala kutu kosoa na nzambe nzambe azokita bakuta na nzambe baosoa na nzambe baoza na nzambe lokwa ba camarade mais nzambe permetaki bango sikoyo pona mise wapi oya botaka te oya liaka bana wana droit ya kolinga base bele oza mobali il faut la saki mobilité na partout okuta na mwasi olingi mwasi boke hotel bosali makambo nyonso tu ozongi mpe na ndako bien atuni mpe yo natika nini atuni mpe yo obi wi nabimaki naza mutu ifo nasepelisa mpe nzoto nakende bino bato botanga mingi boloba mingi naoti nazalaki comprendre l'air kozwa l'air na bando kozwa mopepe na bova naza nanga kuna te konyoka mano te po yo kolala epa nanga tolala no ndeni nakoloba verité aya pe te po akokuta na makambo ne ok kobondela nga kutu mingi te po opianga kanda nakoloba verité wana droit ya kozala na basi basalaka te na bia ntango mama abotaka yo ntango bandaki kosokola yo na basi wana osokaka te loso pona mise non alobaki pona basi nyonso azofule na mateko pe atomboli ye mobali basi d'accord Daniel mutu tozani ozokaba voix wana nakoloba nanga te wana yo kata na yo kata po mobala yuma boye ndeni ake koyebisanga ke ndenge eza wana soki mise abengi yo atuni yo lobaki ozalaki nanga ngana ye tozalaki ngana ye yaya na leki tozalalaki esika moko po toyaki na interview nini po tobandaki kosala nini andepere dosapere na mise yango ozwa telefone abenga ifaza courageuse moto aza trompe mabanga ye trompe nezalaka malili bamédecin so bake batano bezalaka glace
glace. Mais ma bé, moi ça va trempe glace ma bé. Il y a un moyen pour moi de faire que ça morte. Donc moi on côté na carte, azo vanda na matrice. A côté matrice morte. Ando malile, ando bima. Wana za faute alors, konga na uslamise wana. Yo. On a pas ça vraiment comme ma famille hein. Kasi. Te ama comme suna mona singa na ya na soutien. Kota. On a bouqué dans la porte. Bonjour. Bonjour. On se tourne dans la ville. Côté Msanda, surtout l'étage. Ce qu'on lui a dit au cocaté. Ming ba osu kakaka abani ne pe fondation Katani. Vanda posa protocole d'église. Cocaté. Ming ba okata masalika fondation Katani. C'est Vanda. Avana na ebonga na pekisa ya ba. Mondo le psa ke bozala bien ti azala ba problème mingi. Mutaza aya bo problème kuna kobota kuna mobile. Mutaza mutu. Pe boni yo. Na sepa na peto. Na sepembe. Aokola na ndima ta. Oh. Moi mobile pas do ba mingi te. C'est quoi ça? Bon. Obi, va bien. Oh. Yo za mon connaît. Daniel tiko loba mingi, ko loba mingi za pona ba mibali be. Et à la batan au Koloba, on a aussi le copo to salaka. Missou c'est un Koloba, te Koloba, tout compte à trop de famille. Ça va, merci. Et Nico, so mena ye pour des aliments que ça peut inquiéter nga banatongo. Lobby, le service na bi azoya, le ça la qui crise ya sur les tensions et tout. Mais ndenge na mon elio, en tout cas. Nande na moni liyo, na moni oza en bonne santé, oza en bonne mine. Mais non, il c'est quoi il y a bengi ngai to tu ko soane donc ba 20 minutes passées 20 minutes ba 15 coups ko bendela ya esprit de mort boy. Oh. Est-ce que ngana ba tension wana? Kana ba tension na ba diabète. Et goya pe jamais. Na ba stomac, to iba na ngote. On a toni alala kiwa bana kine bana lobby. Après musalu ya zo nganda kwa zo ngite. Ah. Si ba 2 heures du matin on zeli ayete. Si ko aye na tongo azo kosanga que yo belikiza attention. Tongo ba do silika na za ka mo si mabeto no lo ba mabeto. Na hôtel. Oh, donc à bengi à kosi yo bonga ça qui crise. OK, yango to benga nga tout à l'heure ah donc yo yebisa ko zo yawa. A bengi nga na ngono ya couvrir ngai websa mise soka bengi yo ke les awana la ki awa etc. Et bon yango no ko silika. Una sika tende mo bana ngala ni nda kuti. Mabeza. Yini ko eske makamona normal. Na mobile funa yebe skala. Tena tuni yo banda o mokile banda mobala liboso alala libane za los. Mobala liboso alala na mwasi na hotel eza los. Mobala liboso alinga ba makango eza los. Yo vandi na ndaku vanda na ndaku lia sepela. Bana. Eza kesho bana te. Atape oboti na mobile bobo vandi ndaku bona mobile bobala ni boboti mobile ninga za wana. Azolia ponde pano lobi pe kuna femme kanga ngai. Lobo kuna femme kamboto. Lobo kuna ifame ka bakunyoso. Mobile azosenga ka yo te. Ako kete kake ula libana to asala ngo combien de fois ako sanga kasi poani asala combien de fois asala makambala so na poso saba via ibsanga kana poso saba ala poso saba mise ko tombola ngongo te nazo tu na yo question répondre ngai na lobi bo mise los alali na ndako te mbanda combien de fois ibsanga c'est que c'est la troisième fois parce qu'on va aller bosser à Kosanga que vous avez un matin dans la famille mais elle n'a qu'à ouvrir ça deuxième fois les lois sur ça on sait que on met troisième fois ça mouké ils ont mis même sous des ans balala on a banda kwa taba 100 fois libanda ba 100 fois yo ka 3 fois pamba lo ça mobile malam
Daniel, obi keleki nanga vamaza yume. Bolole. Ka kitoko ebela kitoko ya zala ngo ala lala neka 3 fois libanda. Pazo banga zo ya kokosa maka. Papa tena ajo ya zana ngo. Na aja kimuke. Bali mwasi pelga 3 fois libanda. Atuna ya Nicole. Atuna Nicole yana. Asa yeza na aja puberté. Vie de couple. Ndo sana. Osobala. Mais ceux qui n'ont pas vie de couple ça bien yo ko ko ya watin. Lokolo ya seke za non kitoko te. Te ozo. Stop. Oh wana komo bwakela ndenga, komo bwakela mangwakela lokwa ngana balakate. Ouais. Parce que nengo lobby wana izo komo bwakela mbwakela indirectement. Kongane na zawana. Ndena zawana na balate ndena motabana ngosiko zotuna ke yo yebi souffrance à libala. Kasi yo mtoza libala ngoza na kimia. Ndena zana sali 3 jours. 3 fois ngazola na ndakutete. Etika mikole bele etika li 7 koka 10 après 10 on etika li 10 peso mata attention frère tuno ka ke touche na dilo bakokana te pona ni bani ke mani kola bota mobile moko te ko yo rappeler ngo te bongo mwasa liboso abota na miba ngaku na sepela na ngaboye po nenge za na caractère a G-Love soki na meka ko bota pe cartouche kana tata na bango donc ndenge za na mabeni ngo ya parce que G-Love ana sale comportement cartouche a vite tata na ye bakobota na Nicole. Pour le hôtel, ça veut dire que mon homme dans la vie, lorsque nous avons eu tala yaya mwasi akompo eke ako vivre na mobali moko te azofo mwama mais ngane na zawa na Daniel bazolo ba makambo mobali nanga te non yeni ko non pese accès lo ba makambo musabi ano zo la tsanga oza yeye mobali kiti savoir na kata ndako nango ko mata likolo te kiti savoir tando chele niko nazolo ba na oboye omoninga soki na vai na mobile soki simbi to continue soki simbi te to kabwasi to enterrango na luki mobile susu penga pe na baba so bazara ko obeli malade ya luki o azali na bonne santé okei mosika ya luki o azali pembeni obeli malade ya luki o azali na bonne santé soki peli wai 40 jours abali mosusu ngala bon donc ngane na sana na kaka ngate nga koza na lingio makasi na zo lempolo partout soko kei na ona zu mosusu alors ndenge za no kwa yo mutomoni libale za lola alliance tokoko zwango tokena ba bijoutier bakati ba teli biso ba nini ba visawa ba teli biso ba minu awa esili yana tina mobala zomona na ibande ko tabino lola banda na hotel eza na avenue na bino pe hotel ya liboso ya mibalo hotel so ala le wana te oluki hotel mususu ce que ça peut être niko te msonga na déborder lo tika ko ngana zana na posa respecter on déborder déjà les niko no respecter so ni na pesa ko lo ya ko so te courage loba ya jilo no sa bolole ta mwana na yo zala ki mosi na etika na tuko so na zaki azaki na zaki lo oh dis c'est quoi ça telema Téléma, c'est qu'on va le Téléma. Mets-toi debout. Zaya au télé. Baby que na mo sa oncle na bamba o makinga ga. Baluka kuna kotala te baluka kuna. Tout ça ma sumsu tout ça. Na ba ngao. Papa we basati kango kala yo ndo sutukila ngozi. Ni kona mo sina na drôle ba so c'est nga passe même bela nga libana. Eloko ni ezo salo passe. Eloko ni ezo salo passe. Te na tuni eloko ni ezo salo passe ka mobali po la libanda. Ah la libanda si azongi na ndako. Azongi na ndako est-ce que libanda? Tala ye oibinze mwa selo yo ozali kolambela maboke ozali nde kolekisa tango no papa. Donc na yebi nanga mobali nanga zwaka basi. Mais po nanga etalaka ngai te. Po azonga neka na ndako. Bonu kaka banzembu boyo kaka oko comprendre sans alibala tika ko lelisa maya misu siko yopo ngo sala lokwa ya la bana yopo ngo keni ba mekana na mobile te ba biso to ala so bandumba kala to bota so bana batata tata nga ko bota bana 9 na tata 9 esangelo te mais yo ko kokate kasi no ba yo ya kaka yaya na ina solo nayo yana yo so nayo ngana tanga na droite na sala na justice te na tanga kutu tendenge na zabwe mama boti ngana bumba na koli na bumba musana zaki na kwa kokendo ko sumali bulia soki na sumuli bulia esili na kena lukiba mbembe na zamba musana ngai yango na tanga te kombo na ngako na yebi ko komate me na yebi ka ko dessiner longi na ngai
Ça va tani à ton boy. Il y a quand même un autre bakasité. Na linge to solo la po. Na nazo comprendre le cambote. Mina ko kamati na ndako po ebisanga que ayebi déjà que naza na zemi boy menga fona ke vanda kuna na ndako na. Ya fait ma bête. Baby tika nous avons qui n'en sont là ngana vianda kute na vianda kute emetunga lala ebimisa nyama te elote na za bien ndo to vekini loketo Pierrot na za ka bien kasi lobela kwa mfiaki ye no kuba ndo biso makamni na mona pa Pierrot te ba ya boza la pena makamni mona kamsubulo bana ko bosala na limite te ponga na sala kwa mama na Pierrot mama ke bana ndako mama kufia tiki Pierrot maboko na boko le Pierrot le lote Pierrot na tiki ko sukola na 17 ans ya yango moni so to zo na to kanyani makamni ko mona to Pierrot na makamni zawana te na ko ko Pierrot na suka Pierrot 17 eloko ni asikiza wa ba bima leso so na so no potema mamolo ba eleka ebele ne ba tena na enregistrer que yo ka yo sipota mo ya pa na o ya na ideni yo ovandi boy yo ya yo vandi boy exemple yo ndungu za noza na zemi to bébé aza ya zemi mwasi ya mobali ya na lobaki no azwa bébé ke vana nda kuna epoigné yango na isa kona ebande nga na tanga droite classe coup na tanga te bongo droit na koma mo koni monde ngo banaki na Pierrot zemi ekota ki wa na flat to na hotel poto koma na biloko metro koma na flat to koma na hotel yo za ki wa kasi loba te monaka komi kilo baninga makolo ekoma kilo ne kilo komi na monoko mama omwana ngo banaki na Pierrot ndenge okosukisama ndenge bino bana kishasa babaka okosisa ngo ngabe mama na utabunga na lobi okosisa ngo oyoki ezambala suka ozo makono wana ya mikuse lokwa ya ngai otiaka na ndako pe obanga makambo zemi nayo oyoki yazani veno etali ngai te est-ce que Pierrot ndima pe ko hamoni na baba Pierrot kutu mwana amona ni nanu te soki mwana ngako bima liso elongwa soko za likolo ndambo andi matwa kwa kina baba ngala kwa ki mwana oya mobimba tala mobali kitoko na kwa kina mobali kwa yaya na walikuwa kindumba ye bakata na bimisi prince na balabala Pierrot kwa nyibaba kama ina balabala wapi mwana ngo asa mwana ni soki pa kozala ndundu ngala yebi oya kwa ngana Pierrot kwa nyibaba kama ina balabala bima koyaka lisusu awa te bokende kosilisa ndenge babandaki na Pierrot ndetala omwani naza kosala kendaka ko mwana ndundu amona kendaka mama kende na boyi na ngai te tala mama koyaka lisusu awa te kende kosisa zemi na esi kozwaki oyokaka ndenge loketo ya Pierrot kende kofanda kona kosanga na mimi soko boti mia kosukola wakushi mabeza biloko tozwi ndezi ngana bota na nazoka ndezi Kasa hapo mwana pasi kama kuna bando yote. Mimi pia yale mimi yake nataka kuna vicho pia ali makambo ikomo kende zoba mwasi kobo etani na ete kile mabena yemo mwana Pierrot ndenge banaki kobo na bonga. Oui alors yo omoni siko na ya mondenge nini kotuna ngai te question na ya mondenge nini est-ce que ngane naza na ko ya mondenge nini na ozwa kwa mwana ngana ozwa kwa petit frère nga so zaki pemene osana nini obeta nani yebisanga ka eloko bengeni ngatika ba distraction oh iyo kimaka nga na mbongo te kasi te okimi nga na mbongo banimero nyonso bandaki kosalela elekanaka lisusu te kipabilité nakokaki kosala eloko moko te parceke naosala nini non ndenge ezanga na mpe mbongo balukaka ngo zela nanu kozela prince prince yo okeni combien de fois na personne que garçon abengaka o lisusu te aocontinue mpo anini yoka so abenga tozongolingo ata okobenga bolingo te orespectenga te mpo ata so abenga mpona bolingo te siko prince chaque fois abenganga
soki obenga na binaza na mobali. Parce que comme elle fait la boya ya benga na yo. En plus pe na koto ozana les osola na yo. Po na ebe loko mo mabeza te. Alima te po so alinga. Soki alinga ka yo. Ah. Oyoki bien zo ninga zo ngisela mbo na ngaza akoma capabilité ninga kena na mbo na nga na benga pété loko moko te makamne nyoso sa les eaux marché te. Kangambanga ezamba suka na yo. Ça nous joue à Namoutou. C'est là. Au moins, les jours où sur la sonne garçon a mis sur l'angaï. Et là, on a ça le séparé en maïté. Le moninga. C'est aux agas pour ça. C'est aux agas pour ça. Il est qu'on a 100 ans à zong et la angoté. Il est qu'on a 100 ans à zong et la angoté. Vous avez son téléphone pour. Azo ben encore pour na nini. Comme il tourne ça manoté, le qu'on a si dans 100 ans. Au chanter numéro. On a garçon là besoin de continuer changer numéro. C'est où est-ce numéro à faire? Non, Nicole. Numéro privé dans les alliés à Nangote. Na changeant de numéro privé dans Nangote on soit naï. Mais où est-ce numéro à faire? Bureau bakanga Nangote. Naza pour ça oyi pisanga no makambo nyonso oyo ono sona koketi lopo na no ga Pierrot kuma Pierrot na kati. Ya ona ina yeba Pierrot na koketi baza na relation ni. Makamni no. Nios bandos sola na oke bino so na ningis ko ne yomo so courage ne oyebisa ngompo na ndoko koma Pierrot na kati ndeno loba déjà o comprendre ngai na posa na bandela lisute ndeno loba déjà ozo kota yo tono so msoka ba bilo na teme na ku bilo ka pamba na teme na kula nios bo soli na yoki koko sante po pesa Pierrot na nyango kasi muto banotanga komona kati oyebiete oyende mtobeta bamasolo na ebonga bamasolo koketi nenga tambola banda kosolola eza te lisolo oyo ya memi aya obetelo bobandaki kosolola naza mposo oyebisa ngai vérité Pierrot aza na relation nini opesanga kanda na linga boye te nana mposo oyebisanga Pierrot aza na relation nini na koketi nana mposa nde nayeba bana vana ebité bana relation moko te pour juste ka masolo to robeta pe diso to koti comme prince to robeta pe diso to koti comme Chilove donc ya makambo ko zela non boni boko omusaka na ngai osala nga bopani te na tuni yo ozoli moko sanga lo wa mwana muke yo moninga mwana muke kasi na mwasi no oza mwasi lo kuta ina simbo kolandela abela mwasi pende na oso na famille na ngai jour nini moni ono raisonner na mutuna ngaso jour ezaka na découvrir que ça bongo elo no salon ni maté omoka ono raisonner na mutu eza bongo te na bongo sambela nzambe onga no raisonner za bongo te pour ça ezaka bongo elo na salon ni maté oui na message na ba choc na vie na nga elo ka sikeza epa na ngate no lele sila comme ça na ba choc ya bashoko zwa yanga skondeli kape bongo skondeli moko c'est na kufa pete OK naza desani problème te oza desani mais yanga de skondeli boma yo classe nena linga na razo bate ko profitera te so moi sa lingi yo okomosa makambo moko soko keyi soko sali boinde tina kufa te na sina mesana ba shop on depe na ina tika nga makambo ngo na sipe na koli toyoka na isuna bana ngate likona yo akotika na ngapeti nazonga mbiasi na nga bana ndeto zalaki elo ni esila ate Yesu naye kotombola yo po oyo saleleki ya mingi nzambalola nayebaki te bisika nazalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai aleluya oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu mokondi na ngai Hallelujah. Olokoti ngaye kati na fulwe opesitina oza malamu olokoti ngaye na poto opesitina oza malamu
yango toyembi oza malamu olamu elekeli ngaye oza malamu sambalolo sa malamu kolo sa malamu soki natali bomoi nange esangolu na yo soki natali libota nange esangolu na yo bongo ntina nini nayemba te mokonzi nani yango akokai kopesanga ntina na mokili oyo yesu nazalaki eloko ya pamba nazangaki ntina yesu lelo oyo otombolinga lelo opesinga motuya nakomi mpe koyemba liboso ya bato yango nazolobosa malamu kumama na yo mokonzi na ngai